Au commencement, était la parole, et la parole, Christ. Radio, parole vie, la radio, qui donne la vie à travers la parole. Quoi de neuf? À cause de la foi, 9e édition, une campagne d'évangélisation destinée pour le salut des âmes et pour la délivrance de tous. À l'esplanade du Palais du Peuple, Kinshasa, Lingwala. Avec l'évangéliste Jean-Paul Maître, pasteur de la foi du samedi 20 au dimanche 21 juillet à 14h. Soyez les bienvenus. Boye imalam. Kole soumasiya nazaret apambo. Les soumasiya nazaret tombo mana buto lelo. Tombo mana le samba samedi alelo. Natiki. Alléluia. Tu me tiques pas une émotion. Alléluia. Zambi nanga. C'est pela ko sala bisongolo. Salela ngai. Bolunayo. Alléluia. Kinona. Koma mboka yo. Mitiki na maboko no Yesu Masia Nazareth. Les écritures de grâce excellente et tout don parfait viennent d'en haut du Père de lumière, chez lequel il n'y a ni changement ni variation. C'est pour la cause de son bon sang. Alléluia. Les hommes de Dieu, la Bible dit toute grâce excellente. Alléluia. Et tout don parfait viennent d'en haut. Alléluia. Du Père de lumière. Yes. Chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation. Yes. Alléluia. Tu sois angolé comme ça, Rabasson te pèse en Libakoma. Tu sois angolé et pèse à Longa Nabitumba. Tu sois angolé et pèse à Ramakasi Asika. Nanga te tombe la moussant toi, Israël. Tu tombe la moumémi angolou. Ma comme le la loi était donnée par Moïse. Mais la grâce et la vérité sont bénies par Jésus-Christ de Nazareth. Te salue présence à l'époque de l'Abisson. Tu tombe les pôles angolois, c'est pour la grosse à l'Abisson. Tu tombe la grosse à Je suis le créateur.
Que le samba moussa nzambe pasteur prince le dieu des familles jésus christ nazareth koloto tomolio liboso ba famille nyonso alléluia tokati pongi na butu ya lelo yesu masi ya nazareth alléluia kolotika mawana yo grâce na yo père dieu tout puissant et mona libota moko afin que kota na kati ya promesse alléluia pe na be kokisa mi abilaka koloto tiki lo samba epai na yo esengo lo samba efandisa mi na biyano yes kolo oyebisaki noé trouver grâce liboso nanga parmi les milliers nous a trouvé qui grâce kolo tika famille mon trouvé grâce na liboso nanga lo sambo ya lelo afin que tala bango na lisu ya mawa nzambe bo senga ya mabota nzambo yebi ngolu ne sopa na père ngolu ne sopa na grâce sopa na yesu faveur imérité sopa na likola ba famille ko to sambela mona pour toi lelo au nom de Jésus-Christ Nazareth to zo ndima que libota moko e témoigne Yesu Masi ya Nazareth nda masolo pe abombo na kombo na Yesu Masi ya Nazareth nda mo tsombolaka na robete la kama boko Jésus-Christ Nazareth de to sambe te to lobi amen amen. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur les amis? Merci cher peuple de Dieu, chers auditeurs auditrices de la radio Parole Vie, chers papa et maman. Mais vos amis partent à travers le monde entier. Bokati pongi na butu alelo, tope na tonga alelo bien-aimé dans le Seigneur. Ni pona kosomba tope koteka. Nanga pena tali sa ba gratitude nanga. Na ba vaillant homme de Dieu. Obakata pongi butu nyoso. Na radio parole vie pona kosamba na mabote no somo kilimo bimba. Atako salaire ezate na fin du mois. Parce que ma matériel le Seigneur tout ça est là. Pour réduire la complète, sinon tu as sangi si en côté. Mais bah ça n'a jamais aucun tapongi, que ça n'a jamais, bah ça n'a jamais merci pour la nuance. Merci, kolo a kanisabino de soso, azong sa ebele, et pas une bah sacrifice au gozo bimis. Merci papa, merci maman. Toujours continuer notre thème autobanda qui la fois passée. Mardi, tu le bela qui sur les camouflages diaboliques, topé satanique. Tu t'as là qui comment. Jonas a se déguisé qui a zaki mission ya okene na Ninive ati ya ba Ninivite akima ki na mission o nzamba pesa ki ye afuta ki tike na masuwa matina masuwa elongo na ba commerçant po kende na mboka Tarsis o ezala ki nzela o yemoka pona ki abuya ki pona munzela o nzamba pesa ki ye akena Ninive apona ki nzela Tarsis te ba conséquence o Jonas a mema ki et puis naba commerçant nengeni ni mai tomboka ki yaya d'une manière impitoyable na masua tomoni koma biloko boka makina mai atako nyoswana motambu si masua yaya akende ko découvrir Jonas abatama abatama alala na kwemo ko songolo bien-aimé ase camoufla ki abatama kina coin bien-aimé. Nzambo tote aka Yesu Masi ya Nazareth. Nzambo tata na biso Jean-Paul Meyata ala kisa biso. Yaya, la Bible dit amonaka nyonso. La Bible dit devant Dieu tout est à nu et à découvert. Amen. Aucun détail ne peut échapper à son contrôle. Aucun détail. Amonaka fourmi ya mwindu pe lesika mulili. Yes. Ba réalité o ebatama na ba famille na biso. Ce qui miso bo motezo mona te mi ya Dieu o amona nyonso. Amen. Yes. Ba Jonas o ba batama na ba famille na biso za na nzambo amona abango. Amen. Et ça, nous avons un peu de temps. Voilà pourquoi, thème que, de suite, ce thème de M. Zali, Dieu voit tout et connaît tout. Amen. Yes. Jonas, il y a un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Oui, tout le temps qui peut le livre, il y a Luc, évangile selon Luc, chapitre 19. Tout le temps qui peut le solo,
ya musa na nzambe yaya ozala ki ne collecteur d'impôts ozala ki païen mais akoma ki instrument o nzamba ponaki na kombo a zaché bien aimé dans le seigneur zaché te bien malam azala ki riche batali si profil na debi zaché était un homme riche riche azala ki chef ya ba publicain chef ya ba foot ici pas atika ki bureau ayaki po amona yesu ngo zaka ndenge nini atika ki biro po ayi amona yesu zaka ndenge nini atika ki biro te po am expérimenter miracle mais objectif na ezaki amona yesu zaka ndenge nini est ce que za mukuse lokolanga est ce que za mulai tanga comprendre que ta eza mukie amoni pe fou les ekebe batu baleke bele zache amateki na nzete nzete zache amateki zaki nzete ya sycomore or nzete ya sycomore et ça nzete oyo azaka naba matiti tope ba fay nango e jinga ka nzete makasa nango e jinga ka nzete a tel point que parfois ba étape e mona na galte ka makasa na makasa amateki na nzete na objectif ambo na Yesu Masia Nazareth mais nzamba mona ki et ça ba tobele les hommes de Dieu makasa e bomba vina ye makasa ya kolela e bomba vina ye makasa ya pasi e bomba vina ye makasa a souffrance c'est mon avis naïe. Mais malgré Nzete zaki entouré na makasa, mais Christ a mona ki zaché. Makasa empêche ki te Christ a mona zaché. Parce que nzamba mona ganyoso. Nzambe makambu nyoso. Malédiction so tungisho za makasa ya famille. Et loko so tungisho neza nango makasa. Pasi wane za makasa o jingi yo. Yango toko empêche nzamba mona yo. Sterilité wane za nango makasa. O jingi vina yo. Yango toko empêche nzamba mona yo. Chômage wana ya eza nango makasa. Oye jingi vina yo, yango te kwa mpeche nzamba mona yo. Parce que miso nzambe, emona ka partout, emona ka frumi ya mwindu, na se alibanga, pene sika ya, ya molili. Yes. Yes. Toyotanga makomi na nzambe les hommes de Dieu. Tuzana évangile, évangile selon Jean, chapitre 5. Tubaina verset 5 tina 6. La Bible dit ceci. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu coucher et sachant qu'il était déjà malade depuis longtemps et lui dit veux-tu être guéri? Verset 7. Le malade lui répondit Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans l'eau. Je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que je vais, un autre descend avant moi. Christ a koti na Bethesda. Bethesda ezali ndaku ya mawa. Yes. Maison de miséricorde. Christ a na ndaku ya mawa. Ndako ba tu seliba mona bolamu. Seliba tu ba vivre bonté bolamu na nzambe. Christ a koti na maison de miséricorde. Na maison de bonté. Ndako seliba tu ba mona bolamu na ye. Mais Christ a koti ba malade belé ba malade wana. Ba veugle, ba boite, ba veugle, ba boiteux, ba tolo lenge nyoso, ba paralytique. Christ a intéressé na mutu moko. Christ a tali, la Bible dit Jésus sachant qu'il était déjà malade depuis longtemps. Christ ba yebi sekete ya mutu ou mena maladie. Ya tamsu mi kakata ono si ya oumeli. Tamsu spasu ono si ya oumeli. Tom soukole la vie na aussi oumeli. Amen. Tom sou chômage la vie na aussi oumeli. Nengene biso nzamba yebi. Yes. Dieu connaît tes problèmes. Dieu connaît ta situation. Dieu connaît yaya ton échec. Yes. Dieu connaît tout. Il a des efforts. Job azoba les hommes de Dieu. Job azoba na chapitre 42 na verset 2. Abi je reconnais que tu peux tout. Et rien ne peut s'opposer à tes pensées. Amen. Je reconnais que tu connais tout. Yes. Je reconnais que tu vois tout. Amen. Je reconnais que tu peux tout. Et rien ne peut s'opposer à tes pensées. Rien ne peut s'opposer. Christ est na bon zambé na ye. Na omniscience na ye. A tel cas malade. Tant à tel ye. La Bible dit sachant que cet homme était déjà malade depuis longtemps. Mouto a zaki na maladie à 38 ans. A oumela na maladie. Yaya. Nebite situation ni ne oumela na vie na yo. Tom so lemba ko sambela obite na ensemble le sous te comment décourager. O comment décourager pourquoi parce que ozo sambela mais ne ti muto sambela te.
tant sous maladie wana et décourage yo, tant sous problème wana et oumeli, tant sous chômage wana et oumeli, tant sous les kambouana et j'ai tellement tant yaya au commis découragé. Nengene biso yaya nzamba yebi. Amen. Azo mona yo. Christ a tala ki muto na liso mawa. Christ a tali muto na liso mawa. A s'intéresser na ye. Christ a comprendre que muto oumeli na passe. Christ a comprendre que yaya oumeli na kolela. Christ a comprendre que oumeli na passe. Na maladie, na échec, na limitation, na humiliation, na célibat, na stérilité, na chômage. Na souffrance, na maladie, yaya, na piaka, na humiliation, topi na limitation, Christ a comprendre. A comprendre. Mais Christ, ce qui a yoki li moutou mawa, a souka a kate na mawa, ale kaka na action. Action. Na zo sa moutou mwa na boutou topi na tongwa lelo. Alléluia. Christ a lingale kana action na vie a moutou mwako. Christ a lingale kana action pour na vie a moutou mwako. A lingale kana action pour na libala moutou mwako. A lingale kana action. Pour la santé mutu moko alinga le kana action pour la maladie mutu moko a comprendre que ou mena maladie a ko tiko bongote Christ c'est ça qui quelque chose na mi tenir question les hommes de Dieu pendant que nous entendons la biblia na bi comment Christ a continué sika ba tangi ba maladie ba zebele ma biksi mutu moko bima kei mutongoza la yo mon frère amen mutongoza la yo ma soeur amen Christ a tala ki muto na liso mawa na bonde li penza Yesu masia na zgeti atalota na liso mawa na lusambo alelo amen amona ko umeli na passion na zo tungisa yo amen amona ko umeli na likambo wana ozo sangi so kimi atangu mulai na bonde le bien aimé garde ka tutia lusambo pa ozo ami garde tutia lusambo pa ozo ami bien aimé dans le Seigneur to samba na musia na nzambe bejeb la charme moke char de feu. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Je vous en prie l'homme de Dieu. Merci beaucoup cher peuple de Dieu, chers auditeurs et téléspectateurs et radio Parole Vie. Baye bo zami de partout à travers le monde entier boza branché. Baye bo se concentré to bo se disposé na présence ya Nzambe pour na ko bondela na biso elongo. Alléluia. Tika lola et tika ezala ya ko fungwa mapo na biso. Amen. Bola mo Nzambe e so pana likolo na biso na losambo ya lelo. Amen. La lingito sambela totombola Christ. Zache komata na nzete. En d'autres termes, ezali elembo ya kotombola Christ. Amen. Na lingito tombola Christ na kati ya bomo ina biso. Alléluia. Totombola Christ na kati ya mabota na biso. Alléluia. Totombola Christ likolo ya ba situation ya ba, ya pasi oyo e akable ba vie na biso. Zache amoni ke par rapport ya tayi na ye akokite amati likolo ya nzete. Bien aimé, problème ozana yango ezotungisa yo elekeli yo melekeli Christ te. Amen. Metika to tombola oyo aza likolo ya problème. To tombola Yesu Masia oyo aza mobateli. To tombola Yesu Masia oyo aza solution. To tombola Yesu Masia oyo aza Jehovah Rafa. To tombola Yesu Masia Nazareth oyo aza Jehovah Jireh, le pourvoyeur à tous nos besoins. To tombola Christ oyo aza biyano na mituna na biso. Mama, papa, mon frère, ma soeur. Sambo ya lelo na zotombo la yo na bomo inanga na zotombo la yo na kazi ya libota nanga na zotombo la yo na kati ya couple nanga na zotombo la yo Yesu Masia Nazareth yonde mopesi biyango na zotombo la yo nzambo ya nolaka na mituna na zotombo la yo nzambe oyo za solution na ba problème na biso na zotombo la yo Jehovah Rafa mobiki. Si y a maladie, même maladie va venir incurable.
même maladie va bien héréditeur. Yesu Kristi à Nazareth, combo na yo ezali kolo, ya maladie héréditeur. Combo na yo ezali kolo, ya maladie incurable. Combo na yo ezali kolo, ya stérilité. Combo na yo ezali kolo, ya chômage. Combo na yo ezali kolo, ya célibat. Combo na yo ezali kolo, ya échec. Combo na yo ezali kolo, ya chômage. Combo na yo ezali kolo, ya pauvreté. Combo na yo ezali kolo, ya bikumba. Oye telemi na vilanga. Combo na yo ezali kolo, ya bamarabu, ya bamagicien, ya basorcier. Combo na yo ezali kolo, ya bafétichien. Combo na yo ezali kolo, ya bonganga. Combo na yo ezali kolo, ikolo na makombo nyonso. Yango na yo kotombola yo, na bomoi na nga, na libota na nga, na couple na nga, na oyo ezotungisa nga, na oyo ezolekela mayele na nga, na oyo ekomisinga na suka. Yesu Masiya tombwama, Yesu Masiya domine pe renie, Yesu Masiya Nazareth, Nzambe na nguya pe ya bomoi, na tomboli yo likolo na nyonso, na kombo na yo Yesu Kristo Nazareth, Nzambe solo pe ya bomoi. Alléluia. Écoutez les hommes de Dieu. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Nenge to tomboli Yesu Kristo Masiya, nde to tomboli mwana na moto. Bible lobi, lorsque vous aurez élevé le fils de l'homme, vous reconnaîtrez ce qu'il est. Nenge to iti ko tombola ye na kati na losambo na bomo ina biso pe na kati mabota na biso. To se présenter liboso na ye, to sala losambo. Yesu Masiya Nazareth akotaki na kati a ville oyo. Akoti na akeko kukuta bato malade ya ndenge na ndenge balali wana. Akeko kukuta na paralytique moko. Soki Yesu Masiya akotaki na kati ya temple na kati ya piscine oyo akuti mokakatani oyo azaliki asabeli pendant 38 ans. Bien-aimé na butu to pe na losambo ya lelo, Yesu Masiya Nazareth amona yo ndeko yo nyokwami, amona yo ndeko ozangi mukanda, amona yo ndeko ozangi mabota, amona yo ndeko ozangi libala, amona yo ndeko ozangi musala, amona yo ndeko ozangi mukanda, amona yo ndeko ozangi permis de conduire, amona yo ndeko oyo ozana dossier moko songo na justice, amona yo ndeko oyo ozana rendez-vous pour la semaine prochaine. Amona yo na butu to pe na losambo ya lelo ozo sambe ozo ebisa Nzambe. Yesu Masiya monanga na problème o nazana yango, na pasi o nazana yango, na bitumba o nazana yango, na konyokwama o na zonyokwama, na kolela o na zolela. Yesu Masiya monanga i par rapport ya problème oyo, par rapport ya situation oyo, na losambo nanga na butu na lelo nga na ye ko se présenter liboso na yo na nzela ya losambo na radio parole vie na butu ya lelo. To bondeli na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Na pousani e pa ina yo mo santu ya lola. Yesu Masiya Nzambe na bomoi. La Bible dit, approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Voilà la raison pour laquelle na pousani na losambo na présence na yo na nzela ya radio parole vie de Yesu Masiya Nazareth. Na pousani liboso na yo pona ko se présenter. On a connu la liboso na yo Nzambe na bomo. Yesu Kristo Masiya Nazareth. Omonaki mokakatani ya pisi na Bethesda. Bato na malade, bato na maprobleme, bato na bitumba, bato na mikakatano. Bazalaki ebele kasi mama oyo aumeli na ndaka libala mwana zate. Nzambe mona ye, mona ye Nzambe opesa kabana mona mama. Oh,
Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, les hommes de Dieu, l'homme de Dieu. Christ a souki kaka na komona paralytique oyote. Mais après avoir komona paralytique oyo, a poussa na ki pene pene na ye, pona kotuna ye motuna. Et mo kaka tani a lobby. Que ngai na zana motako bwaka nga na mai te tango mai ezoningana. Alors que Christ a dala ki ona de a solution pona ye. Amen. Et Christ a loba ki na ye. Azwa mbetu na yatele mape atambola. Amen. Bien-aimé, ozo sala losambo. Ozo ebisa Christ. Soki oloba kipo na mokaka tani na butu ya lelo tope na losambo ya lelo. Ngai nde mokaka tani ona pusani na presence na yo. Yesu Masiya Nazareth, lobali loba po na situation na nga. Longola nga na situation oyo, kotika nga na maladie oyo te, kotika nga na pasi oyo te, kotika nga na kolela oyo te, kotika nga boyete sans mukanda, kotika nga boyete sans visa, kotika nga boyete sans libala, kotika nga boyete sans maternité, kotika nga boyete sans visa, kotika nga boyete sans permis de conduire, kotika nga na état oyo. Kotika nga boyete na chômage, longola nga na situation oyo, beta maboko banako déclaré, senga epai na Yesu Masiya, alongola yo na eta wana, alongola yo na eta ya pasi, na eta ya kolela, na eta ya souffrance, alongola yo na humiliation, na pauvreté, alongola yo na chômage, alongola yo na célibat, alongola yo na maladie hérédité, alongola yo na maladie, alongola yo abimisa na maladie wana, alongola yo abimisa yo na maladie, na stérilité, na chômage, na condamnation, na pauvreté, na humiliation, na échec, atika yo bongote, atika yo ezame célibat, atika na eta ote Yesu, atika na eta ote mo santo Israël, atika na stérilité, atika yo Longola Netao, Bien-aimé, basali na Nzambe
moto oyo après avoir kozwa mbeto po akende zala ki na basali na nzamba tele melaki ye balobi nana ngwa permettre yo et ça permite na mukolo ya saba mutu akende abika tope na mukolo ya saba mutu amema mbeto na ye asala mouvement ya kotambola et sengela ki yo tikala na eta wana otikala ya kolala otikala na maladie otikala na pauvreté otikala na célibat otikala na stérilité otikala na chômage otikala na souci na mawa na mutema na yo alors que Christ aza wana memeli biso ngolu amen yenda zangolu pona biso bien aimé okobeta maboko ozwe bisa nzambe moto nyonso oyo alinga kingana tikala na pasi oyo oyo alinga kingana tikala na situation oyo oyo alinga kingana tikala na souci oyo alinga kitenga na bonga ngana zwa ngana mata ngana somba ngana teka bipai nyonso ye azali jijima na yo nzamba bomoy esala malelo kake ya moto nzambe ebete la bango misala na bango contre vinanga ezika na moto nzambe ozo beta maboko ozo deklare na kombo na Yesu Masia ya Nazareth nzambe na peti au nom puissant de Jesus na kombo na mbuya na Yesu Masia ya Nazareth na kombo na Kristo Yesu Masia ya Nazareth na kombo na mbuya ya Yesu Kristo Masia ya Nazareth Nazo déclaré, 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 Nazo Paralysie à vie na ezanini célibat paralysie à vie na ezanini manque à travail manque à document paralysie à vie na ezanini manque à visa na ebité paralysie à vie na yo ezanini bien aimé okobeta maboko okokoi sa peut ko telemela paralysie à vie na yo papa mama oyebi eloko ezo tungisa yo oyebi o ezo lelisa yo oyebi o ezo nyokola yo oyebi oyo nini ozo kwa kosimba tena maboko comme li pamboli ya nzambe bien aimé yango nde paralysie bipa yozali ozo beta maboko ozo kweisa paralysie wana na bomo ina yo e libéré paralysie nyonso oh yawe ou est-ce mi famille
paralysie nous on a vu nanga paralysie de ce cuéa. Manque à maternité, maladie kweya, paralysie nyonso, manque à moussala, manque à ya titre de séjour, paralysie nyonso, Jésus-Christ de Nazareth, les hommes de Dieu, l'homme de Dieu, paralysie et tchaba tout par terre. Amen. Moi, je suis bougé. Amen. Moi, je suis télémézaté. Moi, je suis tambouré. Je suis paralysé. Il y en a pas faire. Je suis paralysé. Je suis bota. Je suis paralysé. Je suis en Zambé. Je suis santé. Je suis paralysé. Je dossier à voyage. Je suis paralysé. Je dossier. Il y a mes kanda. Je suis aussi paralysé. Alléluia. À par terre. Alléluia. Tout le monde a le beau comme Bali. Le bas, colle ce qui est en Nazareth. Colle ce qui est en Nazareth. Paralysie nous est touché à domaine à vie nanga. Paralysie nous est touché à domaine à vie nanga. Lelo. Lelo. Etikanga. Etikanga. Lelo. Lelo. Etika libota nanga. Etika libota nanga. Paralysie nous est simba domaine songolo ya libota nanga. Paralysie nous est simba domaine songolo ya libota nanga. Tope vie nanga. Tope vie nanga. Lelo. Lelo. Elo mwana libota nanga. Elo mwana libota nanga. Yes. Yes. Paralysie on a atteint sa banni. Yamouté est 38 ans. 38 ans. Bana babo tami bamouna ka paralysé kanga noko. Kanga papa. Et kanga papa. Bana balai bana miké. Bakomi badulte bando kola. Babali. Bakomo bota bana. Bana babando kola. Bamouna ka papa na paralysé. Paralysie nyonso. Et toucha domaine à vie na yo. Allez tiko na boutu alelo. Tika au nom de Jésus. Paralysie et simba santé na yo. Et simba maternité na yo. Alléluia. Et simba projet na yo. Et simba titre de séjour na yo. Et simba classe à bana na yo. Et simba santé na yo. Et simba mobali na yo. Brondo mana boshi. Et simba mwasi na yo. Sikoyo. Et si cause à la libre, l'est écrit si donc le Fils vous a franchi, vous serez réellement libre. Amen. Que le Tout-Puissant merci pour la délivrance au Pessi. Na mabuta ne somo kilimo bimba. Na samedi alelo na sako kilabile. Que le Tout-Puissant merci. Et sanga le sambo tata zakabiano. Amen. Que le Tout-Puissant merci. Na samedi oyo tata ya suka ozo mabiso tata na splendide ya palais du peuple. Samedi koya tata. Atako toko sambela tata na butu. Mais tout ce que tu fais n'a pas lieu du peuple. Amen. Que le Tout-Puissant merci pour la délivrance au peuple de Mabota. Amen. Zoa Lokoum, Zoa Kembo, Zoa Massan Joli. Alléluia. Donne de ma délivrance et côté de ma famille. Yes. Na kombo na Yesu Masi à Nazareth. Nzambe moko a solo pe a bomo. Nzambe longa pe a bikamo. Nzambe ma kokinyoso. Neto bondebe na kondima. Et que le peuple moko. Peto lobi. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur et les hommes de Dieu? Alléluia. Merci Bassin Nzambe. Merci cher papa et maman, chers frères et sœurs. Tika bolingongolu pebolo ya Christ bilabino, be vos amis portent à travers le monde entier. Be bosamba na biso na programme ou ya jeune ya samedi. Kolwa kanisa bino, debi malam programme de sonde tout ça ka lokola momesano. Le sambo tout sali en tout sala kana suite ya programme na biso ya temps. Tout sala ngo pena ngonga 12h na 15h tout pena 18h. Donc tout semble bien aimé dans le Seigneur. Tout semble en direct ya de la foi TV ko bana ngonga 7h ki ngonga ya 10h. Bande ko bozana difficulté ko zana application ya YouTube. Vous semble na biso kana le sambo o na WhatsApp. Numéro de téléphone les ali plus 243 89 58 45 235.
Si vous comprenez bien, bien aimé dans le Seigneur, vous avez toujours besoin de notification à Matéa. Merci bande de konanga, basi pia mi bali bande de kubo partage à Matéa. Collez sur Christ en Azgata Kantabino. Tout font la jeune abisso n'angonga 18h30 dans l'ensemble. Nous causons un problème. Il y a semblé un abisso. Ton dit mais te ngolu bolingo pe bolami à Christ. Vous avez toujours besoin abisso. Merci bien aimé samedi où kuya. Et ça samedi ndé à Makambu. Nous tourons banda activité abisso. N'a parlé du peuple 9e édition à cause de la foi. Au besoin on a bas statut abisso. Au besoin on a bas profil abisso. Bozomona ba publicité nyons partout un peu partout surtout na réseaux sociaux. Na ndi makolo zangate ko sala biso ngolu pe bolam. Merci ba sana nzambe nyons toza awa na front ko la pambola biso na otoza dans l'ombre ko le cyclus na zgata kantabino. Merci de ko bogo Sanderson matufengele elongona de Left TV 2 pe chiffre 9 télévision. Merci de ko Reis Kangibwilu elongona RK Pro TV. Merci na ba chaîne nyons sa télévision obozana biso a elongo ko le cyclus na zgata kantabino. Ingénieur Jexa Pemba Mayamona Ingénieur Chris Kunenga Enok DG, Mouimbi Nakoulou, le charismatique héritier, vous, vous, Kola Pambolabino. Merci, BG Blanchard Moke, évangéliste Ladu Lingakio, le Jéribal Mobuki Bikeko, Kola Kanisayo, pasteur Prince Mavouba Pendevi, Kola Kanisabino. Ceux qui collent sur Christ en Nazareth à Maisongelité, tout côté en la suite, à programme d'Abissa le Sambo, topé lundi, dans l'intercession internationale des familles. Que Dieu vous bénisse. La radio qui donne la vie à travers la parole.